Allez, batata, maman, bandeko balandi ya makanisi ya bayimboka, merci lisusu na confiance, na fidélité bozopesa na Communication Plus, première chaîne numérique et professionnelle en République démocratique du Congo, la télévision du chef Moïse Mbouyazali en forme. Bon, que biso, je pense, semaine mobimba tozalaki absent, mesdames et messieurs, parce que boyebi deux causes majeures esalaki ete monsieur Moïse Mbouyazala na bino te na rendez-vous ya chaque jour sauf les dimanches. Eloko ya liboso esengeli bosimba, amis téléspectateurs, la Communication Plus Télévision, ndenge toyebisaka bino ke ezali télévision moko accompagnaka vision ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Eyali télévision oyo assuraka diffusion ya baactivité nyonso ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, sans pour autant tozwa financement moko na trésor public, mesdames et messieurs. Ezali télévision oyo epesa baemploi na bajeune, bamultiple jeune. Ntango nalobi basalaka na kati ya Communication Plus, bango nyonso ata impayement ya mwa moko ezala te. Mais vous allez remarquer que eloko esalaki absence ya baprogramme na biso ebele communiqué bandaki koleka ya cela une semaine et demie ya recrutement mosusu ya batechnicien oyo tolingaki to renforcer équipe na biso, parce que bademande ekomaki ebele mpona baproduction extérieure et baproduction interne na biso. Esengaki ke tozwa lisusu baprofessionnel de média, bato bazali vraiment surdoué na kati ya domaine technique. Bomonaki lancement na biso oyo, tozalaki na besoin lisusu ya bacameraman, tozalaki na besoin ya bamonteur, badesigner, ba photographe, ba régisseur d'antenne. Et rassurez bino ke ndeko Moïse Mwinda atelemi sikoyo liboso na bino. Naza liboso na nga na ba camerawomen, naza liboso na nga na batechnicien avéré, mesdames et messieurs, barégisseur oyo baye koaccompagner, baye kocompléter lisusu équipe ya Communication Plus. Ezali eloko moko ya motuya mingi. Deuxième de chose, boyebi ke mwa santé ndeko Moïse Mbuyi eninganaki mokie. Ezali sikoyo en forme. Monsieur Moïse Mbuyi azali vraiment en forme. Nde bokutani na biso, ezali vraiment un plateau spécial, parce que boyebi tobanaka toujours na 11 heures, mais lelo tozwi vraiment ce grand retard parce que makambo nyonso esengelaki tosilisa na bandeko ya bacasting ya ba nouveau venu ya Communication Plus, tosilisi yango lelo. Donc lobi 11h juste, makanisi ya bayimboka, 13h édition na bino, 9h avec ndeko Jefte bokozwa bongo tranche matinale na bino. Amis téléspectateurs, lelo tokobeta masolo nini? Lelo tokobeta masolo mibale ou misato, je pense. Soki tokozala na ngonga, bakosala biso si na régie, tokobeta masolo misato, mais priorité ezali question de l'heure ya likambo etali élection ya bureau définitif na kati Assemblée nationale. Ndenge nakoloba boye, nauti côté ya Palais du Peuple, bacandidature eza kocontinue kokita, bacandidature eza kocontinue kokita. Ndeko Moïse akomituna baquestion: est-ce que Union sacrée ezali organisée pour accompagner réellement la vision ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo? Point d'interrogation na ngai eza na nsima. Pourquoi? Parce que baprésente biso baticket gagnant ya Union sacrée oyo esengeli bakamba ensemble wana ti na mandat ya Félix Tshisekedi ekosila. Mais nde nakoyebisa bino, bokoyoka tour de cette émission na banose na nga awa, ticket wana ezali non respecté. Nayebi te euti na hiérarchie, nayebi te, tokoyoka yango, parce que j'ai la bénédiction, nasali appel moko kaka na bamembre ya Union sacrée, baexplike ngai na bino nini ezoleka na kati ya Union sacrée. Ya mibale, est ce que bino bakinois tokoki kopesa ndeko Ngobila na bibilan te avenir politique nini na oyo nyonso oyo atikeli biso, ya malamu to ya mabe, na ville ya Kinshasa? Ntango bozomona ACP, bokomona ndeko Ngobila, topesa avenir nini na ville ya Kinshasa? Mpe bato oyo bakoti, Daniel Bumba na Edi Yele, baki badéfi majeur nini oyo esengeli bango bayebana kosala en premier lieu? Tokoya kosukisa na baki so tokozala na ngonga tobeta lisolo ya maye matali Union sacrée. Est-ce que réellement Union sacrée ezalaka organisée to mpe ezali yikiyiki? Très bien. Quelques informations rapidement, amis téléspectateurs. Yambo ete toyebisa bino banani baye kotala biso na makanisa bayimboka moko mwa lelo. Bo retenir ke na ngambo ya Vital Kamerhe, ye nde kuna tosimbi te. Soki toyebi tosimbi te, bango basimbi te. Vital Kamerhe reste le candidat unique, potentiel, ticket de l'Union sacrée. Bureau définitif Assemblée nationale, ndeko Vital Kamerhe azali ticket unique. Bokoyoka tout à l'heure na maloba na ye alobaki, parce que ba caméra ya Communication Plus ezalaki lobi. Vital Kamerhe alobi nini? Temple wana ya Assemblée nationale ekozala temple moko ya démocratie, esika oyo badéputé ya opposition bakozwa maloba, esika oyo bango mpe Union sacrée. Okei libanda, ndeko Vital Kamerhe akoyebisa oke Union sacrée ezali blanchisserie te. Union sacrée elingi koloba mpe respect ya démocratie. Bakoyebisa biso ke ezali bongo. Ndeko Ngoyi Kasanji, boyebi ye bien, monsieur l'honorable, nabengaka ye double brassard. Ndeko Ngoyi Kasanji, bosimba ete ye mpe ali candidat, ali na poste ya première vice na kati ya ensemble. Boyebi ke première vice wana babaki eza poste ya UDPS, mais ndeko Ngoyi Kasanji ye wana aza koloba ndeko Moïse Mbui te, ye wana azoba mpe akendaki wana, ezali après dépôt na ye ya candidature. Ndeko Ngoyi Kasanji Alphonse, topesi ye mbote, monsieur l'honorable. Ndeko la mère Mende, ye mpe na kwe na ye akoconfirme biso, akotalisa biso ke ndeko Mbusa Nyamwesi, ye azali mpe ticket ya kati ya plateforme to mpe regroupement politique na bango mpo na poste ya deuxième vice, oyo esika bomonaki noir sur blanc, le pepe Mboso, ndenge nabengaka ye, bandeko na ye nyonso, bamilitant, bacommunicateur kosepela ke c'est le candidat mpe unique na poste wana ya deuxième vice. Mais awa bakomi sikoyo, nayebi te so bakozala misato. Mbusa Nyamwesi mpe ye wana, bango nyonso Union sacrée. Yoka elengi nango koto nayoki nde mwa bazali mibale te. Napesi ye mbote, honorable Dede Mopasa. Ye azali pour le compte ya mama Fifi Masuka Saini na poste ya questeur. Dede Mopasa, ye akei lokola questeur na kati ya Assemblée nationale na bureau wana définitif. Très bien. Pesa ngai ndeko Prince Epenge. Ndeko Prince Epenge alekaki na bamédia, alobaki mpe mwa mingi na likambo oyo etali passeport na ye. Ye wana passeport na ye ya ndeko Epenge, cette fois-ci ezali libre, ezali na maboko ya ndeko Epenge. Nayebi te soki akoleka pour ka contredire ndeko Moïse Mbui après, je sais pas moi, bamois, quelques mois oyo passeport na ye ezalaki na détention quelque part, oyo moko ayebi, asili korécupérer yango. Mesdames et messieurs, nakomituna: est-ce que ezali kaka droit to ezali parce que c'est une femme forte to parce que azali koaccompagner valablement mokonzi ya mboka? Elle, c'est qui? C'est madame Fifi Masuka Saini. Bomoni bato ya UNC bayaki awa, batelemelaki noir sur blanc likambo etali élection wana, likambo etali mandat ya Fifi Masuka Saini. Mais pesa ngai image wana, pesa nga bomona secrétaire général ya UNC. Très bien. Ye wana na Fifi Masuka bakoseka. Bango wana balobi base désiste. Boyokaki bakendaki na bainstance, bakendaki kosaisir, base désiste na nota bango mpe ezali wana. Bandimi ete Fifi Masuka akamba na ye Lualaba. Ça, c'est l'UNC. Bilika mbale ye wana azali. Toali mpe na moko ya UNC awa, tokoyoka tout à l'heure soki ezali négociation to ezali parce que bacomprendre que Fifi Masuka pena azali na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nayebisi na bino ete Communication Plus alansaki recrutement mpona bato nyonso bozolanda biso en ce moment. Lelo nde recrutement wana tokati, lelo tokati. Je crois que bokomona, tokotalisa bino baoyo basili kolonga parmi bacandidat ebele oyo toyambaki vraiment awa e bacandidat oyo bakoti. Bonne chance na bino. Awa c'est le travail d'abord. Soki osali erreur na mosala, yeba ete barèglement d'ordre intérieur ya Communication Plus ekobeta yo. Respect, batela kwanga bino baoyo Communication Plus asili déjà kozwa bino avant ete la direction générale apesa aval na ye. Mais déjà boyebi ke na ngambo ya technique production oyo basili kondima bino. Très bien. Je crois que bazo signaler biso lisusu ndeko Constant Mutamba. Pour finir, ndeko Constant Mutamba pe a déposé candidature na ye na poste ya rapporteur adjoint kuna na bureau définitif ya Assemblée nationale, esika pe poste ezali réservé mpona bandeko ya Ensemble, entre guillemets. Bandeko Constant Mutamba mpe azali président ya file wana ya opposition républicaine, ndenge moko alobaka. Nasisa na mosai na Nzambe, le pasteur Moïse Mbiye ayebisi na bino banso le 19 oyo makanisa bayimboka, Moïse Mbui, Bakongolais, Bakinois. Biso nyonso na Stade de Martyr tozalaki bongo na conférence de presse na ye oyo asalaki incessamment awa na hôtel moko de la place, pour ne pas citer le nom, esika nini Moïse Mbuya aza kobwaka baéloge na homologue na ye to mpe na homo na ye. Voilà, na homo na ye, le pasteur Moïse Mbiye oyo bozali komona en image. Mpe nasepeli na kati, après conférence wana, le pasteur en image bozomona apesaki jeep neuf na moko ya bacomédien na biso. Il est là, l'état tout Séraphin, azwi mpe siloko na ye oyo na mosala asalaka, cadeau ya pasteur Moïse Mbiye. Merci na mosali na Nzambe, parce que ezali kaka makambo te ya ba déplacé de guerre. Tatu mpe ali cette fois-ci désormais na clé ya contact na ye, asala ba démarche na ye. Très bien, nous avons dit, mesdames et messieurs, makanisa bayimboka ebandi. Deux invités baye kotala biso na plateau ya lelo. Moko aye na ngambu ya parti politique Congo Uni, parti cher ya Son Éminence nde babengaka ye Maître Faustin Kaziteriko Kenda, ndeko Tizon Ndomele oyo azalaki moko ya directeur ya campagne ya parti politique ya candidat kaka te, ya parti politique mana mpe particulièrement ya Maître Faustin Kazi, oyo mpe asalaki mosala na ye malamu. Yango bomoni honorable abima et en même temps azali moto azali kochapeauter communication. Confrère na biso, toyali na plaisir ya koyamba ye na casquette ya ye politique. Awa aza confrère te, awa moi politique mpona koyamba ye na casquette ya molobeli ya parti politique. Mbote na mwana Congo. Mbote ndeko Moïse, ndeko, mbote mpe na ndeko aza liboso na ngai. Très bien. Nasepeli mingi na invitation mpo tolobela actualité ya politique, parce que politique yango nde clé ya makambo, yango nde le domaine oyo soki esalami bien, ebooste basecteur misusu, bana mboka basepeli, oyo bapesaki confiance encore une fois na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Très bien. Pour une première fois, un chef de l'État azala élu na bavoix oyo azwaki 73%. Très bien. Yango olakisaki vraiment la grande majorité ya bacongolais bazocroire par sa façon de faire. Très bien. Mais kosuka kaka na ye te, parce que na ye moko akokoka kosala eloko te, il faut azala bien accompagné, bien entouré. Très bien. Yango toye tobeta masolo vraiment etali Union sacrée, oyo ezali cette grande famille politique oyo badécida koaccompagner vision ya mokonzi ya mboka. Très bien. Il faut bainterpréter yango ndenge esengeli mpo population azosouffrir Très bien. à se retrouver na deuxième mandat ya chef de l'État. Très bien, je pense que la bouche autorisée, Nena Bengaka et Maître Tizon Ndombele Kokomisa Mbote na biso pas. Monsieur l'honorable, Maître Faustin Kaziteri Kotosali Mikolo Bele, tout le monde a été. Azali atunaki yo dernièrement, nayebisaki ke lelo naza na plateau ya Moïse Mbuyi mpo tobeta actualité, tobeta masolo. Asepelaki makasi, atindela yo mpe mbote. Merci beaucoup. Monsieur l'honorable Faustin Kaziteri Kokenda, na pesi pe ndeko Nancy, yo lingaka boye, na pesi yo mbote siko zolanda biso en sanat moment. Maître Basile Poyo, cadre UNC, mbote na yo. Mbote ndeko Moïse. En forme. En forme. Tozalaki na yo awa semaine passée te, semaine coulée na bana no wana yo funa attaquer yo. Eloko nini esali ke boboma moto na Lolaba? Mpona lobi yango awa, bato bakanisa na kosi. Vital Kamerhe, c'est un pacificateur. Très bien. À tout moment à travers pour l'intérêt ya mboka. Certes que non, la lettre qui vient d'être signée par le secrétaire général Billy Kambale eza ya solo. Toinitiaki action moko na Conseil d'État Très bien. mpona koattaquer décision rendue par la cour d'appel ya Lualaba. Et nous avons estimé que nous devons faire passer makambo wana et permettre biso d'évoluer. Nous avons retiré notre requête et puis totiki que décision ya cour d'appel ezala applicable, c'est-à-dire baconfirmer. Bo retirer, mais bo retirer en faveur à Madame Fifi. Évidemment. Très bien, esengeli te tokosa. Parce que la décision, c'est par rapport, on avait attaqué la décision confirmant Madame Fifi comme gouverneur. Très bien. Et le secrétaire général a initié cette lettre et signé source concordante oyo confirmer que lettre wana eza ya solo. Yango tolobi toretiraki yango. Très bien. Et puis on laisse Maman Fifi Masuka à gérer province. Vous allez accompagner aussi cette dame, Fifi Masuka, pour la réussite encore de la province du Lualaba, je pense. Nous sommes là pour l'intérêt de la République et Très nous bien. allons travailler pour l'intérêt de la République. Là où ça marche, on va applaudir, et là où ça ne va pas marcher, nous allons dénoncer. Très bien. Nga nangi Ngo bakisa na dossier wana? Nangi nabakisa moke na dossier Allez-y. wana. Allez-y, ndeko. Parce que le plateau eza bien lelo. Plateau esengelaka kaka te ezala Na ba débat na contradictoire, makelele. makelele, Oui, très débat bien. contradictoire, c'est aussi ça l'esprit de la démocratie que nous avons tous accepté. Très bien. Mais ntango ekomaka ya bamakelele, c'est-à-dire omona. Parce que je suis de l'opposition, faut naboya kaka po eloko wana eza moto ya Union sacrée nde azoloba yango, même si c'est pour l'intérêt du pays, ezala malamu te. Omoni décision, omoni UNC ezwi lelo en rapport avec l'élection ya Fifi Masuka ezalaki confirmé na cour d'appel ya Lualaba. Moi, je pense que soutenir, accompagner mokonzi ya mboka eza na baforme ebele. Très bien. Mais le plus important, c'est d'abord la compétence. Faut accompagner la compétence pour makanisi aza nango. Aza mutu moko. Makanisi yango ekozala éparpillé te. Très bien. Bino nde bato bozo accompagner, faut bosimba yango. Très bien. Soki mokonzi ya mboka na vision globale aza nango na mpo na mboka oyo, atali ete parmi bato esengeli ba accompagner, bazo interpréter vision na ye de gauche à droite, un peu partout sur toute l'étendue du territoire national. Parmi bato wana, mwana mboka Fifi Masuka mpe aza compté parmi. Soki eza na kati ya vision ya mokonzi ya mboka. Très bien. Soki yo mutu oyo déjà mpona okamba cette grande institution du pays lokola Assemblée nationale, l'honorable Vital Kamerhe oyo aza choix ya mokonzi ya mboka. Très bien. Soki mokonzi ya mboka wana oyo apesi yo responsabilité wana, ayebisi yo mpe ke na kuna place wana, malgré œuvre humaine ezalaka toujours na baimperfection, malgré cela, Très bien. tokende kuna te mpo ekofaire perdre biso temps, parce que peuple oyo apesaki Félix Tshisekedi 73%, Très bien. aza na besoin badiscours so ebele te, bathéorie ebele te. Il souffre sérieusement, il a besoin des actes. Très bien. Soki boke susu kuna, ekozwa biso ngonga. Ntango mokonzi ya mboka alobi bongo na koaccompagner mokonzi ya mboka, il y a aussi ce qu'on appelle la discipline. Très bien. Faut botosa. Tokokoma wana na Union sacrée, discipline na bino tozokoma wana. Très na bien. Baoyo omonaki ntango mokonzi ya mboka alobi Vital Kamerhe nde choix na ye mpo na Assemblée nationale, azala candidat à Assemblée nationale, mais bamosusu babimi ka bas'oppose na décision wana. Yango mona tokendaki ntina primaire, Vital Kamerhe alakisi ke il est majoritairement pacificateur. Donc, voilà. Très bien. Ça, c'était ça. Le point de vue, hein, il y a des cotisants d'Ombele par rapport à dossier à Maman Fifi Masuka Saini. Je pense que Zalaki Songi Songite, maintenant, il Sarabino Sengelaka que Moïse Mboui Azwa éclaircissement dans le dossier X ou Y. Na bengi Sakamoto Ali habilité à couper sa biso éclairage. Nga na zwi information ni balobaka tozwi na traité yango ezali information sûre, mais moto ali na famille politique pa lobi ali bango. Po ebele bayaka boye, lettre wana omoni eza biso te, eza fake news. Amoni lettre wana mpe secrétaire général na bango base retiré. Mais ngai natuni kaka mi téléspectateur, maître Gautier kozala na biso aya sepa kozala lobi awa, baarticle nyonso oyo okotangelaki biso awa mpona likambo ya Fifi Masuka a UNC, bamaître nyonso, baavocat ya UNC bamoni yango te ndenge base désisté en faveur ya mama Fifi Masuka Saini. Mama Fifi azali abetami na article kingandi boye boye. UNC oyo ngai na respectaka mingi na baavocat, surtout azali na bango, est ce que amoni yango te? To moto nyonso akoya na makanisi bayimboka contre Fifi Masuka, tobenga yango acharnement, tobenga yango mauvaise foi, to tobenga yango nini? Question na baavocat ya UNC. Ah, bose retiré. Très bien, nakangi parenthèse wana. Pas de débat na Fifi Masuka. Nakozala na ye maître Mardoché Nsele alobi nakozala na ye awa, président ya Ligue des jeunes ya parti politiquement na ya Fifi, akozala na biso incessamment cette semaine. Tokobetani masolo wana ya mama député national, député provincial, sénatrice, gouverneur. Tokobeta masolo na maître Mardoché. Tozonga epai ya maître Basile Mpoyo. Lisolo etali Union sacrée. Lelo oyo bacongolais, bakinois bazotala biso de partout na bandeko ya diaspora. Est-ce que nous pouvons dire que l'Union sacrée est organisée? Pourquoi je pose cette question? Parce que ndeko auti kosoulever awa na kati ya koaccompagner chef de l'État, esengi mpe discipline ezala. Discipline wana eyaka ntango makambo yali organisé. Tomoni bokendaki ensemble na baprésident ya baparti politique na bino, babengi présidium, bopesi biso ticket ya Union sacrée. Ndenge tomonaki bokendaki na primaire, Vital Kamerhe pas match. Mais lelo awa bopesi biso ticket ya Union sacrée e ndenge Moïse azoloba, misusu bakomi bacandidat mibale, misato, minei. Tobenga yango nini? Bote kaka ya démocratie, to tobenga yango non respect ya hiérarchie, non respect ya baprincipe, to baindiscipline baza na Union sacrée? Vous avez 6 minutes, 6 minutes pour la question na nga wana liboso. Chrono en marche, maître Basile Paul. Merci beaucoup, ndeko Moïse. Très bien. Je n'ai pas reçu mandat pour kolobela Union sacrée. Très bien. Mais en tant que Congolais, nakopesa point de vue na ngai par rapport à question ya actualité concernant makambo ekoleka kuna. Très bien. Parce que là, je ne suis pas communicateur de l'Union sacrée. Mais vous êtes membre de l'Union Je sacrée. suis membre, Très mais bien. je n'ai pas été mandaté Très bien. pour parler au nom pour les comptes de l'Union sacrée. Très bien. Outi koloba awa mwa bapo ebele. Biso mpe ntango tomonaki lettre wana, avant nana okóma na lettre, parce que ezalaki na liboso par rapport ya candidat président ya Assemblée nationale. Très bien. Vital Kamerhe, ntango tolandi ye, oyo azali président na biso ya Union pour la nation congolaise, alobaki azalaki candidat personnel ya président de la République. Oh, ye moko Et ayebi. moi- Oh, ye moko ayebi. Évidemment, parce Très que bien. jusqu'à ce moment, personne n'a contesté ce qu'il avait parlé, c'est que c'est solo. Très bien. Tout évolué. 2 mois avant, maponami, tokomi mi-chemin, bacandidat mibale babimi, balobi non, biso mpe toza bacandidat place wana ya président ya Assemblée nationale. Mais babosani ke moko azalaki candidat, azalaki président ya Sénat, mosusu mpe azalaki président ya Assemblée nationale. Donc le président sortant Très bien. alingaki arempile. Toye kokende na baprimaire, eye kosala kino Vital Kamerhe azalaki élu to désigné candidat ya Union sacrée na présidence ya Assemblée nationale. Très bien. Tokomi na deuxième phase, c'est-à-dire il faut tocompléter Poste baposte mosusu. mosusu. Très bien. Eye kokende nayebi te si c'est à l'imposition, si c'est na volonté ya baautorité ou bien par la volonté de tout le monde. Après cette désignation, Très nde bien. toye komona ke non, esali vraiment makelele. Après quelle désignation? Désignation ya composition ya suite ya bamembre ya bureau Donc, définitif. Vital Kamerhe, premier Vital vice, Kamerhe, ainsi de suite. ainsi de suite. Oyebi te so eutaki wapi? Yango tomoni ke esali makelele. Très bien. Nous avons entendu les députés nationaux oyo baza baélecteur, balobi tozali d'accord na yango te. Tomoni ba déclaration ebele. Batomoni Très bien. badéclaration na yango. Yango biso tolobi, pourquoi pas baprocédaki lisusu Na na primaire. même procédure oyo basalelaki président ya Assemblée nationale Très bien. oyo azalaki candidat, donc Vital Kamerhe, pour éviter les bruits et puis pour laisser tout le monde À l'aise. bacompétir. Très bien. Mais esalaki bongo te. On a désigné, na kati ya désignation wana, yai trois postes oyo etie makelele. Trois postes. Très bien. Allez-y. Poste ya liboso, deuxième vice-président ya Assemblée nationale, oyo tomonaki badésigne Mboso. Très bien. Mais ekosala biso pasi mingi komona que vous étiez président ya Assemblée nationale, vous êtes d'abord nani, président ya bureau d'âge, Très bien. président ya Assemblée nationale, Très bien. président ya bureau d'âge et candidat président ya Assemblée nationale, oyo ozwaki te, oye kose rabattre ti okóma na candidat deuxième vice-président. Oye kose rabattre to ezali ta Évidemment. mosusu masolo ya présidium. Non. Parce que tomonaki baprésident ya présidium, après kokutana na bango nde tike ebimi. Omoni, eza malamu te. Allez-y. À un moment, il faut kotika mpe makambo mosusu ebanda koleka na fa normal. Ozalaki candidat président, Très bien. ozwi te, oye kondima ozala deuxième vice-président et puis odépose candidature. Ce n'est Pour pas servir normal. la nation, namoni inconvénient te. Pour Il a servir sa déjà nation. Très omoni bien. na batrempe na ye, aza na 82 ans, si 83 ans. Certes qu'il est déjà fatigué. Là, c'est selon maître Basile. Il est Ça, c'est déjà selon fatigué. maître Basile. Il est déjà fatigué. C'est la loi de la nature. Et puis, s'il était un bon père, il devrait laisser son suppléant siéger. Atikala conseiller spécial mpona abanda koguider maponami to makambo mosusu ya mboka. Très bien. Mais ntango totali mpe baannales, tolandi gestion ya Assemblée nationale, on a compris qu'il y a des choses oyo bakoreproche ye. Asombeli biso soki 26 bis, montant eyebani, na montant oyo ebimi eyebani. Yango tokosenga ye ke IGF alandela nanu masolo wana. Boza na Union sacrée, s'il vous plaît. Non, Toza à l'Union koyela kati ya sacrée. baélection, ndeko. Tolobi, à l'Union sacrée, on ne soutient pas les bêtises et on ne soutient pas babiloko oyo ekokende à la contre ya population to ya intérêt général. Très bien. Okiti lisusu ti na deuxième vice-président. Tokei wana, quels étaient les critères pour maintenir yo na poste wana ya deuxième vice-président? Parce Quels étaient les critères? Quels étaient les Mais critères? votre autorité pouvait aussi poser des questions à Vital Non, mais Kamerhe. c'est la raison pour laquelle ba électeurs na bango oyo baza ba députés nationaux Très bien. bako se poser ba question wana na kasi ya ba question wana nde eza ba questionnement na ba questionnabilité Très bien. engi ezo trouver ba réponse te. Quels étaient les critères? Très bien. Soki totali parti ya Mboso, toyebi ke baza na trois députés nationaux. Bon, akomi deuxième vice-président par rapport à quel principe? Très bien. Est-ce que revendication ya ba député mosusu eza logique to normal to te? Très bien. Biso tolobi ke eza normal. Tokende Alors, nanu, tofanela kaka Mboso te. Bato bakomona te, lokola ozali na tozokita. problème na deuxième Te, vice-présidence nazokita. wana. Nalobaki trois. Trois postes. Tokende na Trois deuxième postes. poste. Très bien. Nde tolobi eza malamu te koya wana oza sur le plan politique na poids politique eza te. Toyebi te bazwelaki yo na critère nini et puis bazwi bamaintenir yo wana. Yango alobi ke soki eza désordre, pour moi je pense qu'il n'y a pas un désordre. Il y a quoi alors? Na kati ya poste wana, tous ceux-là qui ont déposé les candidatures, batika bango bacompétir. Batika Que le bango. meilleur, oui, que le meilleur gagne, parce que baélecteurs oyo baza badéputés nationaux, bango nde bakopona. Même les PPRD azoleka bino, hein. Même les PPRD FCC bakoleka bino na kati ya Tolobi organisation. que à ce stade, na biloko oyo esalami, Très bien. biso tosepeli na yango te, parce que baprincipe mosusu ezalaki respecté te. Oyo nanu ya poids politique po eke orempile to opostule na kati ya bureau Question na ya ba nini. présidium ya Union Sacrée. Tokende na deuxième poste Eloko rapidement. mosusu Eloko ya ya mibale. deuxième, Très bien. par rapport ya Mboso lisusu. Mboso kaka. Vous êtes candidat te, tozokende, nazokita. Vous êtes candidat et vous êtes vous-même président Ya bureau. Bureau d'âge. Très bien. Okotraite badossier ndenge nini? Qui va traiter les dossiers ya Mboso? Juge parti. Donc en principe il faut Il devait démissionner. Évidemment, il ne peut pas être juge parti. Ye moko akozala na commission ya traitement ya badossier. Très bien. Ye Ye moko azali akozala candidat. wana mpona koyeba qui sera maintenu et qui sera pas maintenu. Yango tolobi, Très cette bien. commission, Eh. la population congolaise vous regarde. Très bien. Faut pas rejeter les candidatures ya batu. Botika bacandidature nyonso Très bien. parce que respecter baprincipe eke tokende na maponami que le meilleur Rapidement, gagne. pesa biso deux postes mosusu esali problème. Rapidement. Poste Tena une minute. mosusu ya questeur, tomoni bato na biso ya FDC, ils sont alignés et non députés. Un non député. Évidemment. Serge Bahati a été Il réhabilité n'est encore. Non, c'est ça que nous disons. Hein. La Cour constitutionnelle est confirmaki biso que voilà les élus. Et parmi les élus, Serge Bahati azalaki na re wana te. Oh. Évidemment. Tango sikoyo la Cour aye kosiéger pour la deuxième fois pour une erreur matérielle. Très bien. Nde baye koya kolobaki non, Serge azalaki élu. Très bien. Alors, cette cour même nde atindaki liste na ye wana. Mais pour être proclamé ou déclaré député, Très bien. on va valider votre mandat. C'est comme Mais Serge Bahati n'a été pas. On n'a pas encore validé son mandat. C'est comme un avocat qui fait le concours, azwi na concours ya baavocat Très bien. et nano aprêter serment te, akoki koloba te ke aza avocat, Très même bien. si azwaki na concours ya Tokobenga ye baavocat. défenseur judiciaire. Te, aza impétrant. Impétrant. Oui, Comment mosusu azozela, ezali? oui, azozela prestation ya serment. Très bien. Nde tokobenga ye avocat stagiaire. Très bien. À ce stade, Serge Bahati n'est pas député national. Parti na ye bayebi yango et pourquoi Mais azali badecidaki ba aligné ye comme député, comme candidat. Il n'est pas député. Il faut ba valider nanu mandat na ye. Très bien. Parce que tomonaki ke Mboso alingaki kosala plénière ya validation ya mandat. Engesama mokolo ya Engaki samedi esalama passé, je samedi, pense. Très bien. esalamaki te. Donc les 19 députés Députés. oyo bazalaki repêché na Cour constitutionnelle, Très bien. il faut bavalider mandat na bango nde tolobaki baza badéputé. Très bien. Dans les cas sous examen, Serge Bahati, son mandat n'a pas encore été validé. Sa candidature na poste wana d'office, il faut la rejeter, ezala maintenir te parce qu'il n'est pas député. Donc Très bien. un autre député vient déposer sa candidature et le cas ekozala normal te. La commission, vous avez des éléments quant à ça. Serge Bahati, son mandat n'a pas encore Troisième été validé. poste, le créé problème. Une minute, silisa wana. Troisième poste. Kaka Oui, na oui. nazosilisa awa, nazolinga na silisa na AFDC. Tomoni que na kati ya AFDC baligné trois personnes. Trois personnes. Évidemment. Nani na nani lisusu? Baligné rapport questeur. Questeur. Baligné lisusu questeur adjoint, baligné lisusu vice premier président ya Assemblée nationale. Eza kaka AFDC. Oh, donc vice premier président, c'est qui? C'est nani? Ngoy Kasanji aza na kati ya AFDC. Ah, OK. Élu sur la liste de AFDCA. Wana AFDC toujours. Donc nous avons constaté que ndeko ezali Serge. Serge. Et nani mosolo? Eza na ndeko moko wana mpe azali questeur adjoint, il est toujours élu ya AFDC. Bino UNC eza kaka na VK? Non, à l'UNC là-bas, il y a la discipline et l'ordre. À part l'UNC, Vital Kamerhe, on n'a pas un autre candidat. Très bien. Tokei na poste mosusu oyo. Bomba. Nasilisa na poste moko. Ozwi 8 minutes déjà. Yo moko. Na poste moko. Silisa poste wana. Ya rap ya questeur adjoint oyo azali élu ya MLC. Très bien. Ba élu nya biso balobi ke non, tokoki kondima te candidature wana eleka parce que Babi kombo na ye wana déjà azali famille Bemba te. Évidemment. Babi azali famille Bemba te. Te, balobi ke aza famille Bemba te, balobi ke nalandaki autorité morale, balobi ke non, eza coïncidence ya kombo. Très bien. Mais mpona koanalyse malamu, comme baélecteur oyo baza badéputé nationaux baboyaki yango na niveau ya MLC, ya tant d'élus, on pouvait d'office changer pour faire évoluer les histoires. Très bien. Eza mpe mabe te, okoki mpe koservir mboka to nation na yo en tant qu'élu, mais kaka te ozala na bureau pour éviter les cacophonies. Yango tosengi ke bato banso oyo bapostule batika bango samedi, tokende na maponami oyo akozala élu et puis batia bureau définitif en place et permettre mboka évoluer. Oyo kozala chapeauté na les pacificateurs. L'homme du temple démocrate, les pacificateurs. Après 15 ans, azozonga mpona kosilisa mission na ye na Assemblée nationale. Très bien. Eza message moko nalingi na lancer kaka na baami confrère journaliste: tosalaka mosala avec amour, patrie ya nation, et non avec flatterie. Namoni awa circuler na ba X na biso, baconfrère journaliste, une année passée oyo bachargeaka monsieur Vital Kamerhe, lelo bakopesa batémoignage ya malamu. Je me dis, butu na moi so ozwi video ya baconfrère, boyebi bango, lelo bakomi badonneur de leçon, Vital Kamerhe moto malamu. Très bien. Tobosanaka te ke ba YouTube na biso ekoma kobombela biso nyonso. Mesdames et messieurs, dossier ya 19 députés, nazalaki na coordonnateur na bango, moto bamandaté, honorable maître Michel Lumba. On a eu plus ou moins 2 heures du temps échange. Bango mpe ba 19 députés oyo, entre guillemets, cour na berere matériel atiaki libanda, babi bakotika te parce que cour ye moko mpe aviole lisusu ngai te, coordonnateur ya 19 députés. Processus ezali nanu. Donc baserge bayati ndenge baza na mpo badéputé mana mpe balobi ifalaki makambo na bango plénière esalema, badécide ensemble mpe eloba soit ekozala kote oyo bango, soit oyo baye. Donc sika ngai nakomituna, soki tokokende na baélection na 19 oyo bakoya bakota, na 19 oyo bakoya bima, nani akozala na raison? Ndeko wana akei mbangu koloba nakosala effort ya mposo nakobimisa makambo awa ebele eya kokomela nga charge mpe ebele. Maître Michel Omba, natangi komona ye, monsieur l'honorable coordonnateur ya 19 députés oyo bazali na mwa nkokoso na cour constitutionnelle invalidé, mais na kati ayesenga na ensemble ebengani bango te, bazalaka mpo mokolo nazalaki na ye mpe ande kokende mbango na plénière. Ngai nango mituna kaka Elia Ntango, napesi yo mbote. Honorable Michel Omba, napesi yo mbote. Très bien. Nayebisaki yo, ozala kimia, soki oyali siège na yo okofanda wana, yo ozali badéputé oyo te balelaki mpe na 2018. Très bien. On va donner la parole à maître Tison Ndombele. Très bien. Soki nakobenga ye maître, ye azali avocat te, ye azali maître judoka de formation, hein, vous comprenez, po ebele bokoya kokoma après émission maître, maître. Ye ali judoka, oyebi ye na makambo na ye ya sport ebele, mais azali analyste mpe politique, azali na baresponsabilité monene na parti politique okangami na maître Faustin Kazikirito Kenda. Maître juriste nde ye wana. Maître juriste, ah, mpo ye azalaka sportif te, ye mpe na ye avocat. Très bien. Ndeko Tison Ndombele, vous avez au moins 7 minutes parce que ndeko mpe azwaki ntango mingi mpona koyebisa biso union sacrée. Ntango oza kotala bino bofandaki na bino, bozalaki na recoupement te, bozalaki na parti na bino ebotami sika, eyali maboko pembe. Nde nayebisaka maître Kazi, boyiba te, bogéra te, akei mpe course na ye mbala moko nakobima mpe député, mais boye na bino moko su kondima kokɔta na bapotopoto ya baregroupement, bokei kuna wo na kati ya regroupement oyo Vital Kamerhe ali kokamba, entre guillemets choix na bino moko. Lelo tokomomona oyo toza komona oyo lecture na bino na kati ya Congo oyini, yo ozalaki kochapeauter communication kuna, bozomona makambo oyo ndenge nini? Mot d'ordre epesami lelo, ndeko abi totika nyonso ekende. Ça, ce n'est pas un désordre? Ndeko Moïse, baza kotuna na émission ya lelo, 7 minutes à réflexion. Bon. Nabandi, la question que nous traitons est très sensible. Très. Eza très sensible. Nabandi, omoni ndenge toza na plateau oyo. Très bien. Nde toza na plateau oyo, eza na bato oyo toza 13h30. Eya na bato oyo depuis lobi na butu, depuis journal lobi ti sikoyo nde toza 13h30 boye, na alie te. Eya na bato oyo asali so ba une semaine, aomona courant ezopela te. Baza un peu partout na Congo, baza na Kinshasa mpe bazali na capitale. Très bien. Eza na baplace oyo soki ata mopepe ka ya mbula etangisi ata matanga mibale, misato, c'est tout un problème. Nde tovandi awa, ntango toomona tovandi, bato oyo badécider, bato oyo badécider babino lokola peuple adécider apesa mboka gestion nango sommet pa mwana mboka Félix Tshisekedi. Très bien. Bato wana mpe na baoyo bagéraka te, na baoyo mpe bagéra, na baoyo mpe baaccompagna barégime passé, badécider, comme ce sont des Congolais, Félix Tshisekedi akofabriquer bato ya sika te, mais akoformater nde mitu ya bato ya kala. Très bien. Wana badécider baaccompagner vision na ye. Très bien. Nauti koloba awa, baaccompagnera vision ya mutu na kointerpréter makanisi oyo aza nango na secteur songolo pakala, et puis na discipline na kotosa makanisi oyo ya ye. Très bien. Place oyo bino baaccompagnateur bozoyokana te, ya divergence d'opinion, c'est ça aussi la beauté de la démocratie. Très bien. Tobenga ngo indiscipline te. Tobenga ngo indiscipline te. Non, place oyo il y a divergence d'opinion. C'est ça aussi la beauté de la démocratie. Aujourd'hui, le pays est chapeauté par Félix Tshisekedi, le président ya Congolais nyonso ya UDPS te. Mais c'est l'UDPS nde epesi biso ye parce que candidat ya UDPS. Très bien. Na mandat na ya liboso. Très bien. Na kati ya UDPS, nga na yo toviva makambo boni au sein de l'UDPS entre bango. Ata lelo le prof Tshilumba aza candidat premier vice-président de l'Assemblée nationale. Oyebi makambo eleka à l'époque, bango na bakabun, c'est-à-dire baza na ensemble, mais soki eyindi, osanti oyo aleki boye, alobi aleki boye, bautiliser baplateau ya batélévision mpona kose rendre bacompte, mpona kotraiter badossier sensible ya Très bien. parti. Tomona yango. Très bien. Bakabwana te, oyoka te ke balongo basali boye, baza toujours ensemble. Bango wana lelo jusqu'à ce que bapesaki basalaki ete Félix Tshisekedi agagné baélection pour la deuxième fois, agagné susu baélection. Par là, nanga aloba nini? Débat républicain eza bien mpona intérêt ya république. Très bien. Lorsqu'il y a des divergences d'opinion, tokoki toujours koloba, même si toza famille moko. Elingi oloba te que parce que nous sommes de l'Union sacrée de la nation, nous accompagnons des bêtises pour epesa impression qu'on est discipliné, même si bokolala bolamuki be mutu mo baya cracher sur bino, atoko aza ya famille na bino e tobomba bato bakoyoka. Non, wana mabe. Très bien. Il faut te réfléchir. Peuple congolais oyo asouffrir mbala ebele, peuple congolais oyo mokonzi ya mboka alakaki akozongisa paix définitive na est ya pays, ti lelo ezokóma te. Toyebi ke baproblème eza ebele. Très bien. Mais mpo tosalaka makambo wana esila, eosenga koaccompagner Félix Tshisekedi na danse te, na mabina te, na compétence, et puis kotia baintérêt égoïste de côté. Très bien. Ndeko Moïse, omoni biso na parti na biso Congo Uni, avant to intégrer, parce que ndenge tointégra, tosala choix ya regroupement politique AAUNC, ezalaki après plusieurs analyses. Très bien. D'abord, mboka etambolaka na mibeko, mibeko ya baélection. Très bien. Nde esengaki tokende tokɔta na kati ya regroupement. Kokende na baélection en tant que parti politique yo moko okoka te, okomisa sei te. Mama Adèle Okoka te, akendaki eza pasi. akokaki. Mama Adèle akendaki akokaki. Eza pasi makasi, eza pasi makasi. Même UDPS, UDPS. Atangeli oyo Hein? aleki ya mama Adèle Yango akendaki ye biso. moko, aza na regroupement te. Très Même bien. UDPS oyo, ntango azalaki na opposition, opposition ezalaki na forme. Très bien. Et puis akoma na pouvoir, opposition ezalaka su na forme te. Même UDPS wana. Selon Ndeko Tizon UDPS Dombele, eyali. Ensemble de Moïse Katumbi Ali, Constant Mutamba ye wana opposant mais abimi député pe. Très bien. To évolue. Tokende na terrain wana te, po terrain wana eza très compliqué. Nayebi so lelo oyo bazalaki na UDPS eyali, yango totalaki non, tokota mpe bikotakota te. Il y a des regroupements, bokoti na chef ya regroupement, bokwei na ye, c'est-à-dire bwana base te. Très bien. Faut kotala place oyo quand même il y a une base respectable, et puis il y a l'idéologie républicaine, idéologie eza, et puis expertise eza. Très bien. Lelo oyo on peut tout dire, on peut tout dire. De la personne de Vital Kamerhe. De Vital Kamerhe. Très bien. Mais Vital Kamerhe reste cette personnalité politique culte na mboka na biso oyo atiki baempreinte etikala de génération en génération. Nde esengeli kaka bazongisaka ye. Tango nde esengeli kaka bazongisaka ye ndeko Tison. Kotala bakongole ebele baza d'accord na bino te. Nasala baplateau ya batelefone polele, bato bazali contre. Toza koaccompagner vision ya mokonzi ya mboka. So ozo accompagner vision, c'est le visionnaire qui réfléchit pour sa base. Très bien. Bino botala makanisi apesi, tokende boye, tokei boye. Même s'il y aura des questions, on va poser, mais toke d'abord. Les visionnaires travaillent aussi sur le besoin de son peuple. Les visionnaires là travaillent sur le besoin de son peuple. C'est ce que j'ai dit. En fait, avant comme candidat président de la République, c'est qu'azalaki na programme oyo asalaki mpona korépondre na babesoin ya peuple oyo alingaki kamba. Très bien. Ezalaki de bien avant. Asali 37 ans na opposition à côté de son père, son père biologique et son père politique. C'est-à-dire azwaki baproblème ya mboka bien. Ko ntango azomettre yango en pratique, ndenge akomi mokonzi ya mboka, bino boye koaccompagne ye, bamayele na bino, baesprit managériel na bino eza nécessaire pembeni na ye. Mais ntango bozo accompagne ye na compétence et puis na discipline, na mabina te, na sujet na biso, likambo ya désordre to organisation. Yango nayebisi, yango nalobi boye pour ne pas répéter makambo ndeko auti oloba awa. Avant tokende liboso na élection primaire wana, c'est pourquoi et tokendaki na élection primaire ya kosala choix candidat unique, ya candidat président unique ya Union sacrée. Pourquoi? C'est parce que chef de l'État, il reste respectueux ya baprincipe démocratique oyo papa na ye atikelaka ye. Très bien. Il pouvait décider en tant qu'autorité morale à l'Union sacrée que c'est ma décision, candidat président ya Assemblée nationale eza honorable Vital Kamerhe. Point barre. Bahati aloba nini? Mboso aloba nini? Bah, partenaire politique, hein, ça allait frustrer, hein. Oui, ouais, analyse, yoka, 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 très bien. Yoka. Bah, partenaire politique, oui. Très bien. Mais en termes de partenariat, les poids comptent. Très bien. En termes de partenariat, les poids comptent. Très bien. Surtout, c'est le partenariat, hein. C'est le partenariat, Tu se retrouves dans la famille politique moko. Très bien. Et que la famille politique, on a yo opesi parti na yo obimisi 20 députés. Ngai na bimisi 3 seulement. Mais toza famille regroupement moko. Très bien. Maman, à chaque fois qu'il y aura des débats sur la table en termes d'intérêt, le rideau va être tiré plus côté na yo. Parce que nous avons 3. C'est-à-dire on négocier avec une position de faiblesse. Voilà pourquoi nous avons poids. Mais ce n'est pas le cas qu'on a vécu avec l'honorable Mboso Kodia. Olongolo Maramba, Vital Kamerhe, la population avait prouvé encore une fois de plus que soki chef de l'État, oyo peuple apesi 73%. Très bien. Soki chef de l'État azoloba ke Vital Kamerhe aza toujours utile pour ya réussir mandat na ye. Il est toujours utile, il est toujours honnête, aza important pour la République jusque là. Très bien. Ce que la population n'a pas compris yango apesi deuxième force politique. Merci. Na UNC. Yango moni lelo. Mwana mboka Vital Kamerhe azalaki choix chef de l'État pour azala candidat président Union sacrée nationale. Mais mpona kocompléter sikoyo bureau wana oyo tomoni wana, mais tomonaki bakendaki sur une table po basala élection primaire. Mais cette fois-ci, même cette fois-ci, même si bonga bokende na élection wana te parce que peut-être c'est coûteux, mais bokoki koconsulter Très bien. Baélu, baélecteur wana. Ata bachef baregroupement. Ata bachef baregroupement, bachef baparti na badéputé, parce qu'il y a d'autres députés qui sont des chefs de regroupement, des chefs de parti. Très bien. Boconsulter bango par respect, par élégance. Boconsulter, boyoka point de vue na bango, boprésenter bango na obino présidium bosali. Très bien. Tolingi tozongisa na déshonneur nyonso Mboso azala candidat deuxième vice-président, parce que eza honneur te na age oyo ye akomi na age ya sagesse. Obengango déshonneur? Eza déshonneur. Ozalaki na télévision. Ozalaki président, oui, je m'assume. Ozalaki, eza honneur te, eza honneur te avec son âge d'abord, avec le temps qu'il a fait. Vital Kamerhe Lobangwa, votre mentor politique na kati ya regroupement, il a dit, ye ezali ba poste te nde esalaka, même ata bourgmestre ndeko azali awa, bapesa ya kogérer, pourquoi pas Mboso obengango déshonneur? Non. La télévision, ndeko. Le problème eza nini? Naotoloba tantôt. Allez-y. Naotoloba na kati ya famille politique. So bani ko réfléchir en termes d'intérêt, parce que la politique, il y a aussi ndeko Mboso aboyi na intérêt. Ata servir na ata na deuxième vice. Il n'a pas ce poids-là. Akotikalaka ate kobofantela biso. Non, il reste fidèle au chef de l'État. Tout le monde est fidèle. Moi, nakata nyonso wana. Tout le monde. Mutu nyonso oyamba na plateau na biso, je suis fidèle au chef de l'État. Mais ya Mboso balobi eleki. Parce qu'il n'a pas des ambitions politiques même en 2028. Ya Mboso eleki. Il n'a même pas des ambitions. On fait la politique pour avoir des ambitions. Lui, il n'en a pas. Si on n'a pas des ambitions, on ne peut pas faire la politique. Non, ye azali Félix Tshisekedi. Non. Si vous n'avez pas des ambitions, il ne faut vous pas ne pouvez pas faire la politique. Très bien. Je vais revenir. Je vais revenir. Tu as 130 secondes. Mwana mboka. Soto lamuki lobi na tongo. Hein? Félix Tshisekedi amoni ke mandat ezokende vers la fin, a décidé ke Mboso Kodia nde dauphin na ye. Aloba te, nga aza ambition te, ngaka ye ou pas. Tika bati kotromper bato. Tala. On en a vécu avec le FCC. Avec son âge. Avec son âge. Hein. Si réellement Mboso Kodia n'avait pas des ambitions, hein, alingi kaka accompagner le chef de l'État. Il y a plusieurs manières d'accompagner le chef de l'État. C'est que Communication Plus fait là. C'est un accompagnement. Très bien. C'est un accompagnement. Bozo vendre positivement baaction ya chef de l'État, bozo accompagner yango médiatiquement, eza accompagnement. Akotikala député national na kati hémicycle, eza accompagnement. Accompagnement avec ton âge, 82 ans, ozala na bureau oyo baturbulence, baexigence, badéfi eza énorme. Très bien. Ce n'est pas pour rien chef de l'État ponaki Vital Kamerhe zonga. Expertise na ye Très bien. Ekoaider biso, surtout avec cette situation de l'Est. Omoni situation wana, toyebi nini. Mwana mboka Vital Kamerhe atalaki intérêt ya mboka, atalaki intérêt ya régime, ya mokonzi ya régime passé te, parce que falaki kofermer monoko, kokanga monoko. Ebele bakobangela ye mpe avec Félix, parce que akotika ye mpe en plein mandat. En fait, il y a akotika ye te. Vital Kamerhe atikaka motu te. Ezalaki eke comment bato oyo bauti mboka mosusu bakokota na mboka na biso mpo batraquer soi-disant ba FDLR na baarmement lourd, bakota na mboka, et puis tovanda nie, toloba te, parce que haute autorité alobi te. Très bien. Félix Tshisekedi ne va pas poser des actes de la trahison de la République. Osala yango te. Donc bazala vision moko. Très bien. Ti na suka. Merci. Yango mpona kochute na likambo etali complément nango na sisa na likambo etali kocompléter bureau définitif ya Assemblée nationale. Il faut esalema avec élégance politique. Esi esalemi nde ezosalema, esi ekei, ozopesa conseil. Yango nalobi, démocratie toboyi te, mais démocratie yango mpe elobi te kaka bovandi boye bino, parce que vous êtes les hauts cadres d'une grande famille politique ozo accompagner chef de l'État. Autorité na bino de référence ya regroupement azali na kati. Pas de problème. Olobaka makambo te mosusu, soki bamoni makambo mabe, to esengeli to mabe. Vital Kamerhe se désiste. Aza mutu moko. Aza mutu moko. Kuna mpe bazali na bamoko moko kaka. Baza ebele, oui, yango nalobi. Mais so boza 5 personnes, yo za yo moko, 4 baza pour, yo za yo moko, osala nini? Osala nini? Même si on désisté te, ata voter contre, mais 4 wana, ça va passer, la loi de la majorité, tu vois. Mais yango moni baélecteurs, c'est ça, les députés nationaux oyo baza baresponsable, baza bato babase na bango esalaki bango moko nanu d'abord confiance avant bacouleur politique, avant bacouleur ya baregroupement politique na bango. Baza baresponsable, bakodécide na urne jour élection, bakodécide, et ça sera toujours dans le respect et accompagnement et vision chef de l'État Félix Tshisekedi. Très bien, maître Tison Ndombele, très bien. Ah, question à Moïse Mboui, ministre asika ya justice, azokota asala effort mingi, esengeli kosala effort mingi kotinda bainspecteur na baparquet na biso kotala mosala na bango ndenge nini esalemaka. Ekozala eloko moko ya motuya. Bakongomani bakolela mingi, tokoyeba te oyo aye kofunda na oyo bafundi na baparquet na biso. Nakobeta barévélation ya parquet moko esika nautaki mpe lelo, nakobeta yango lobi. Fo tobongisa makambo. Aza baagent ya leta, leta afutaka bango mbongo, mais oyo nakuti mpe wana na parquet wana yali kitoko mingi te. Ministre ya sika ya justice esengeli atala makambo wana malamu mingi, parce que soki plaignant aye, plaignant alali mpe na badroit na ye oyo mibeko mpe ekopesa plaignant. Très bien, Moïse Mbuya alobi, nakobeta yango lobi. Maître Basile Poyo, Vital Kamerhe le pacificateur, nakopesa 2 minutes, 2 minutes. Eloko nini esengeli na bakongomani bazela na monsieur Vital Kamerhe? Eloko nini oyo bino ntango bokotala Vital Kamerhe boyebi na durant les 5 ans ya Mboso Kodia oyo ezangaki ya ensemble wana? Nasisi question te, Basile po azoseka. Oyo Vital Kamerhe akopesa biso, azali 2 minutes na ndeko Tison, toya kochite na dossier etali ville province ya Kinshasa na biso, po ifo tolobela yango mpe. 2 minutes. Kamerhe est le meilleur président de l'Assemblée nationale de 1960 à nos jours. Le meilleur. Le meilleur. Vous êtes d'accord? Très d'accord. Très likolo makasi. Bato badirigeant ngo mpe après bango batémoigne bonga na Mabunda pa asalaki mosala. Asalaki mosala, mais wana eza ya biso te. Soki oke kointerroger baannales ya Assemblée nationale, okomona balobi Vital Kamerhe est le meilleur président ya baassemblée nationale nyonso eleka de 1960 à nos jours. Très bien. Alors kocomparer gestion to kodiriger badébat ya Vital Kamerhe na Mboso, ah, eza te. Eza lokola mwana ya maternelle na motu aza déjà na université. Alors là-bas, il n'y a pas match. On ne peut pas comparer Vital Kamerhe na Mbosso. Très bien. Parce que nalobaka yango mingimingi, soki olingi kaka omona beauté ya démocratie na Assemblée nationale, landa intervention ya ancien député national Denis Sesanga. Très bien. À l'époque ya Vital Kamerhe na olandi intervention ya député Denis Sesanga na époque ya Mbosso, comprendre que là-bas eza vraiment. Baquestion de l'heure ezalaki moko te, baintervention mpe ezalaki moko te na basujet de l'heure na bango na. Bon, basujet mpe oyo azwelaka maloba wana ezalaka mpe sujet ya makasi, parce banda kotraiter mpe baquestion ya Est, ezalaki mpe sujet ya makasi oyo président Vital atikelaki ya bakisalaki ye maloba. Oyo mpe azwaki yango na époque ya Mboso, wana alobela makambo mpe ya mbongo, ezalaki mpe kaka sujet ya makasi. Soki omoni abite, je te coupe la parole. Donc une dictature là. Ah, Vital Kamerhe alobi. Mboso apesa ba. Tout shit nango ndenge esukaki, baofinga na boye, yazokenda fingi ye, ya fingi. Azo retirer parole. Azali mpe mwana mobali, alobaka ye azali mwana malamu, nga mpe naza mwana mobali, nga nayoka. Bato nyonso balanda yango. Charisme, manque autorité comme ça. Eza nini? Vital Kamerhe, très bien. Alobaki yango ye moko. Très bien. Aza kokomisa yango normalement ezonga temple ya démocratie. Très bien. C'est l'endroit où badéputé oyo baza baémanation ya population na kati ya ndako wana bakosala mosala ndenge esengelami. Très bien. Soki ekosengaka bainterpeller ministre mpo aya koyebisa biso gestion ya ministère na ye eza ndenge nini, Très bien. bakosala yango na losembo. Soki eza mpe babengela biso DG ya SNEL. Très bien. Nde yango tozela badéputé. Je suis pas député, mais tokosenga na bino, moto ya liboso ya yambo il faut bobenga eza DG ya SNEL. Asali nini ye? Ye mutu abongisi makambo awa, ndeko. Aza kosala ke aexpliquer biso nanu, parce que biso mpe tozwi temps ya kotambola na baprovince. Très bien. Mpo na nini na baprovince okosala une semaine, omoni ata esika courant? Ekenda te. Mais na Kinshasa bokosala 2 semaines, 3 semaines, courant ezalaka te. Mais différence wana eza ya nini? Très bien. DG il faut aya nanu, moto ya yambo. Badéputé il faut babengisa, il faut ezala ye. Très bien. Et puis soki bakobeta ye mosie, babeta ye. Merci. Ayebisi biso susu keno toza na défi monene. Wana nakoloba te biloko Vital Kamerhe ayebisi biso, oyo biso tokozala na Vital. Yango wana. Parce que biso mpe toapeti, ngai na oyo toali population. Kasi yango kaka. Yo ozongela makambo ye alobi te, oyo yo kosenga Vital Kamerhe. Kasi yango wana kaka ti yango. Yo mpo kosenga na ye. Nga nasengi, nalobi mutu ya yambo il faut babengisa na Assemblée nationale SNEL. Eza DG SNEL. Très bien. Et puis problème ya Est, badéputé bayela biso basolution nini tokosala mpo kimi ekota kuna. Très bien. Baréfléchir quant à ça. Très bien. Baproposition na bango, baintervention na bango, babengisa mpe ministre ya Défense, bayoka ye. Très bien. Bazwela biso décision ya malonga mpo totya kimia kuna. Très bien. Eza mpe problème ya nzala Très bien. oyo ezali partout, social. Bauti oleka na économie, bolongi yango te na assemblée nde bokolonga. Te. Na économie bauti oleka. Bon, nayebi te soki bolobaka Vital alongi économie te sur quel point. Très bien. Nalobaka awa, napesaka référence ya loi oyo egéraka mambo ya mbongo to politique monétaire, ezalaka na compétence ya ministre ya Économie te. Alors nayebi te soki bolingaki ke président akitisa. Mais quand même okosenga na Assemblée nationale social ya bacongolais. Évidemment, babengisela biso baministre oyo bazali wana, ministre ya Agriculture, ministre ya Pêche, ministre social, bayela biso, batiela biso politique oyo ekotia bacongolais à l'aise. Yango tokozela bango. Toboyi bathéâtre et puis toboyi badéputé balala pongi na Assemblée nationale oyo ebanda kosalama na époque ya kala, na époque ya Vital Kamerhe. Tolingi komona yango te. Eza biloko oyo biso tosengi. Très bien. Nga nazo imagine kaka, ami téléspectateur, naopesa maître Tison, nazalaka mpe na temps ya biscuit na nga mwa 45 secondes, ezalaka bien. Imaginez Vital Kamerhe élu président de l'Assemblée, bureau définitif, le professeur Tshilumbayi, bon, premier vice na ye, Mboso Kodia, nga nalingaka mpena ekende beauté ya démocratie, deuxième vice. Très bien. Pensez-vous que bureau wana ebetata 3 mois? Très bien, bon, eza souhait ya malerte. 2 minutes, monsieur Tizon, et puis toya okabwana bayosa biso signe que to épuisé déjà timing na biso. Vital Kamerhe nini, étant que compatriote congolais, tokozela na ye na etuluka ya bureau définitif na bango na kati ya Assemblée oyo bakobima définitivement? Déjà, ndenge maître Basile Otoloba, ntango alobi que avec lui à la tête de cette grande institution du pays, Très bien. Ekozonga vraiment temple ya démocratie. Temple ya démocratie, c'est-à-dire, ça sera aussi l'endroit où Les députés minoritaires ont le droit de réfléchir Très pour bien. les pays. Très bien. Parce que être minoritaire n'est pas une faiblesse. Très bien. Sur le plan chiffre et sur le plan nombre, oui, ça peut être une faiblesse, mais pas en termes de réflexion. Tout à Et ça, fait. faiblesse, té, surtout au sein de l'hémicycle. C'est-à-dire, ma proposition, il y a bien ce qui est outil na ba député ya opposition. Très bien. Et que ce sont des propositions pour l'intérêt de la population. Tout à fait. Population oyo bavotaki ye député wana, même si ozalaki na opposition, tu étais contre la manière de faire de Félix Tshisekedi, mais tu es élu député, côté oyo Félix Tshisekedi soutenaki te, abimi mpe kaka président. Très bien. Bango nde bazokamba na Union sacrée, mais cela ne vous empêche pas, c'est-à-dire nde okoti wana, ofandi, yo ozelaka ozwaka mbongo chaque fin du mois, ozwaka na baprime, ozwa Olobaka te eloko moko te. Ofandi. Très bien. Yo ozozelaka kotalaka nini ya kocritiquer. Kocritiquer eza mabe te, bacongolais, surtout biso nyonso tokoma baspécialiste ya critique. Kocritiquer eza mabe te, mais kozala en mesure, kozala na capacité ya koproposer quelque chose de bien place oyo okritikaki. Très bien. Nde eloko toza nango mposa. Soki ekomi réellement temple ya démocratie, Très bien. nde tokovivre, omona mpenza na baopposant bakozala lese te, bakozala na goût ya koapporter ndenge toyaki komona honorable Christelle Voanga. Très Elle bien. était de l'opposition, mais a proposé baloi quand même ebele Très bien. na assemblée. Mais l'hémicycle Tu est passé, vois? très bien. Donc je pense que akocontinue na lancée wana Très et les bien. autres. Nini population azozela na kokambo Vital Kamerhe kokamba? Na bureau mobimba na Population bango. lelo, nde toza population lelo, bazela amélioration ya conditions sociales. Très bien. Et puis na insécurité na est ya pays oyo esali des décennies Très bien. esila. Mokonzi ya mboka alobaki akopesa motu na ye mpo sécurité na est ezonga. Très bien. Mais tocomprendre biso nyonso ete na bato oyo bazo soi-disant baza pour bazosoutenir biso mpo torelever économie na biso, l'Occident, bango wana mpe en quelque sorte Très baza à la base ya makambo tozovivre na est. Très bien. Quelle est la stratégie diplomatique à mettre en place Très bien. pour makambo ekende bien? Stratégie diplomatique wana fo ezala accompagné na balois efficaces Très bien, proposées na assemblée wana oyo ete bureau ekokambama na mwana mboka Vital Kamerhe. Son expertise eza très nécessaire, très importante na moment oyo toza, parce que toyebi nini oyo asalaka à l'époque là, ntango makambo ba est oyo ebandi koma, c'est-à-dire tokoma koma infiltré sur le plan politique, sur le plan militaire, un peu partout. Très bien. Mboka ekendaka déjà, biso tovanda me toyeba teke mboka esi ekendaka. Très bien. Toyebi koma ndimaka telema aperdre kiti wana Merci. mpona intérêt ya mboka. Voilà. Yango mokonzi ya mboka tele ete attitude wana, sa manière de faire, l'attitude wana surtout, non seulement Très bien. intelligence, mais attitude wana Très bien. eza nécessaire ezonga place wana ensemble avec bayimboka na kati ya hémicycle. Toza na bahonorable Kazi Kokenda Faustin oyo Très boyebi, bien. il y a des choses que soki mosala ebandi pan, bokomona comment il y aura des choses à proposer. Et puis si ete soki mokonzi ya mboka na premier ministre badécide ete akatisa na côté exécutif, il y a toujours des choses, aza toujours Merci. prêt à servir mboka na front nyonso babwaka ye, c'est-à-dire Très bien. toza kozela ya mingi. Merci Et puis, peuple à Tizon congolais Dombele. oyo adécidaki apesa AAUNC eza la deuxième force politique de l'Assemblée nationale, Très bien. bakotika ye te. Merci. Bakoaccompagner toujours baaction na ye, et puis baaction ezosalema avec l'accompagnement ya peuple nde ezalaka na chance ya ye réussir. Tozo espérer que makambo ekokende bien. Très bien. Je pense que le temps nous fait défaut. Mais nazo ça une minute to conclure parce que basali biso signe vraiment. To silisi makambo ya ville na biso ya Kinshasa, tozo placer kaka mo. Tozo placer mon équipe eye. Nini oyo esengeli Daniel Bumbane edi yele parce que Ngobila pe alobi asali mingi ya tokobongisa. Maître Basile okoseka. Une minute, nous avons Ngobila. Bon, tokofandela ye, tokobongisa un plateau. Maître Gauthier CP Akozala, Maître Fabrice Pelenda koya ba s'excuser ou ba sengela bazala na biso pe Ludovic Milambo. La bouche autorisée de Mboso Kodia. Nabeleli yo Ludovic Milambo. Tika okimaka émission likolo ensemble. Ah pe papa babi awa na plateau papa. Déshonneur kolongwa kuna koya Faka deuxième zala wa, bis. ayo Ngai te bien. ndeko na yo lisusu. Très bien. Maître Basile, une minute en tout cas, on va terminer avec vous. Ville na biso ya Kinshasa, Edi Yele, Daniel Bumba, babanda wapi? Toza bakino. Très bien. Tokovivre makambo ebele na ville ya Kinshasa. Ya liboso, babanda na saleté. Saleté za makasi, hein? Saleté za makasi. Ya mibale, batala problème ya embouteillage. Très bien. Ya misato, balukela biso stratégie nini oyo ya kolongolela biso bon. Bato oyo baza koteka na nzela. Très bien. Balukela bango Marché espace pirate, ouais. public. Batia bango parce que eza capitale. Soki oza na province, na chef lieu ya province songolo, omoni makambo oyo eleka kuna na oyo eza na Kinshasa, ozoloba kino bon oyo bazosala yango boye mpo na nini? Très bien. Mais c'est eza na compétence ya gouverneur. Baluka nano ya kosalela biso wana et puis batalela biso likambo ya mai na courant. Très bien. En 30 secondes, Gentiny Ngobila, phrase simple et topé conseil moko na ndeko. Po aza na ye sénateur aoke no fa na Sénat. Bon, esali kaka malamu ndenge aki ofanda na Sénat. Mpo na ngai, bilan na ye eza négatif. Omoni ntango ya koti, ekomaki kopesa biso posa tosenga Kimbuta azonga. Tango ye kaka koti. Évidemment, tosengaki, tokomaki kutu na posa Kimbuta azonga. Merci. Donc Afa nika na Sénat. Afa neka na Sénat, asala eloko te, aloba afa ne na pe Sénat. te, eh. Aloba na ye pe te, eh. Akende totala mpe baoyo baye, topesi bango chance, topesi bango 100 jours, bapesa biso impulsion ya changement, babosanisa biso makambo nyonso oyo touti komona na Ngobila. Très bien, amis téléspectateurs. Lelo mama na biso Judith Tuluka Tsuminwa akokisi un mois na 14 jours. Abaki na kotanga 100 jours na ye mpe na koyebisa bino nini asi asali na 100 jours. Bon, awa ko ensemble bayebisa biso kaka ensemble eblokaki. Mama akosala nini? Mais Moïse bazotanga quand même. Très bien. Maître Tison Dombele, une minute en tout cas qu'on termine, ville à Kinshasa. Quels sont les défis majeurs au Seigneur Bato Bakoti Baba Banana? Rapidement, on a fini vraiment. Bon, je vais être clair. Moi, avant l'élection, il y a gouverneur à ville à Kinshasa, il y a Moutoua qui a remplacé Ngobila parce que Ngobila, il fallait vraiment kende. Il fallait vraiment kende. Il fallait vraiment kende. Il était temps. Il fallait vraiment kende. Je n'avais pas accompagné, je n'avais pas du tout cru na ticket à Daniel Bumba Lubaki na Eddy Iyeli. Pourquoi? Je n'avais pas du tout cru parce que nazwaki temps, d'abord, il y a kota na mozindo na programme na yete. Et puis la manière dont le secrétaire général abandait komema ye, hein. Le secrétaire général UDPS quoi, abandait komema ye. Je me disais, ah, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? D'un côté, oyo ka mutu boyo, oh, chef de l'État lingi tel nde azala gouverneur côté boyo. Bon, bakei, ba gagné. Habitant a gagné. Score lourd, pe. A gagné score lourd. On ne peut pas rester comme ça, toi, total, parce que nous d'abord, na mboka to biso tozalaka habitude, so soutenir que croire que na mutu wana te que mutu wana gagné. Okombo linga siko bato ba peso raison après moni ayebisaki bino, akoka te, alors que bobo sangisa makambo ya mboka. Très bien. Ngobila soki Kimbuta pusaka biso quelque part au nom de la continuité de l'État. Ngobila pa ya pusaki biso. Ngobila pusi biso Baki, te. Yoka, nazo- Ngobila pusi biso te, s'il vous plaît. J'ai dit Toza na bien télévision. J'ai dit bien soki. Ok, Ah, bien te. ah, très Longo bien. l'émotion, longo l'émotion. Émotion eza te, nako kamwa, Longo nako kamwa l'émotion. nde soki ngolo Ngobila Nazoloba pusi biso au sika te. nom ya continuité ya l'État. Très bien. Soki ki, na, je me répète. Merci. Soki Kimbuta pusaki biso quelque part na ville ya Kinshasa. Ngobila pa ye apusi biso. Est-ce que lelo Daniel Lubaki, Bumba, Lubaki, Daniel très Bumba bien. Lubaki. Très bien. Est-ce que ngaza na ba problème ndenge maître bazé otoloba atala makambo salubrité, salité comme makasi. Soki kini bopeto esala musala. Est-ce que lelo tongo to beta sola salubrité? Anga mona eloko mususu. Merci. Tu vois, le fait que Merci. ba oyo ba lekaki, ba talaki ba intérêt na bango. Très bien. Et puis j'étais très estomaqué na vandi na Oyolanda. Ngobila na Top Congo, batuni otiki bafulu abi na tiki quand même bafulu et si la na tiki quand même bafulu, mais peut-être na aussi sango na 30 jours na tikali nango Très l'état. bien. Élection à nouveau gouverneur Merci. Sala. Na telaki ngabi comment ville à Conseil Kinshasa. Corona de Gentiny Ngobila Mbaka. Ville à Kinshasa. Akene na Sénat. La ville où logent les institutions du pays, tout comment qui a mesure on peut sa ville on est dans la kambama na moto ya modèle wana. Moto ya modèle ni. Vraiment ezaki lokumu te pona biso. Merci. Mais moi na mboka avant na plateau na tongo je chute par là, avant na plateau na tongo wa. J'étais de passage, nazaki na rendez-vous na oazo jouer actuellement rôle ya Dirkab ya Daniel Bumba, maître Alain Chilungu. Très bien. Nayebisi yo, j'étais un peu séduit la manière dont bazo accéléré sur le point que maître Otto soulevé, il y a des urgences. Na programme na ye ya Kinshasa et Zobonga, il y a des urgences, il y a 7 axes. Très bien. Mais na kati ya 7 axes on a, il y a des urgences oh ebi que il faut qu'on attaque yango Très le bien. plus vite que possible. Très bien. Il y aura l'assainissement, il faut Très qu'on urbanise bien. ville ya Kinshasa. Très bien. Il faut qu'on collabore vraiment Très bien na le pouvoir national parce que soki bango batiki ville ya Kinshasa kaka na ville ya Kinshasa kaka na régénération ya ville ya Kinshasa Daniel kaka na Bumba, ressources ya ville ya Tobete Kinshasa, Pepe Biloko. il y aura Très des bien. problèmes. On a Yango, fini. il faut Eloko, toi eloko, accompagner. eloko moko, On a eloko fini. moko. Vraiment, On a toi On vient accompagner. de nous informer que les bureaux oyo eza kotraite ba dossier ya ba candidat baza ko se préparer mpona ko rejeter ba candidature ya bato mosusu. Toza kosenga na bureau wana batika bato bakende na baélection, mutu na mutu aganye kuna, bobwaka. Ça, c'est les bureaux, ça, c'est les bureaux. Eza bongo, tokotindela bango. Ça, c'est les bureaux. Amis téléspectateurs, après Moïse, vous aurez les éditions ya Communication Plus. Bokozwa détail, hein, bokozwa détail d'information nyonso ndenge tokosala bo comprendre connexion, maître ali connecté kuna na Palais du Peuple. Très bien. Merci na bino baso bozwaki bakwa kolanda Makanisi ya Bayimboka spécial, parce que tomesana 11h, lelo toye na 13h oti 14. En tout cas, merci na équipe technique oyo epesi biso le meilleur ya production oyo. Merci na direction générale oyo epesaka biso confiance na fidélité. Merci na batéléspectateur nyonso ya diaspora, ya Kinshasa, ya partout ailleurs. Merci mpe na ba nouveau venu ya Communication Plus. Moïse Mbwa bandi okontele bino mpe bajour bobandi lelo. Très bien, botuna avant kotuna, avant ya kosala. Tokozala tellement strict na mosala et puis tokosakana te mpona kobeta bafimbu na ba suspension na palais. Jefte sera avec vous demain à 9h, Makanisi ya Bayimboka à 11h, 13h édition na bino, programme nyonso ezongi comme il se doit. Merci susu na les savoirs n'aimant pas les DT. YM. On se retrouve demain. Au revoir.